Donc toza maka pa Manzuzi tokos, Manzuzi ma plein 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 ya craquer boya ebele. Tozolia taba, tozomela, toza chez Manzuzi, tozolia kitoko, balobi taba kwanga, vin ezali, whisky ezali, nyonso ezali avec Edino Image naleli. Eza kaka bongo, ezala nango kaka bongo. Ba week-end mwa ntaba chez Manzuzi esalaka bien. Tokesu tolia ntaba, taba kitoko, talaka Edino Image. Donc soki oyawa te oza te ntina kuta kokende kine ya te biso kine nakenda te nadeja na kisomo tro ah, Manzuzi umela mais dire na commence Manzuzi tolia ntaba tosepela Paris yango oyo. Toza na Edino Image pa Manzuzi taba elengi. Toza koinvite tout le monde baya pa Manzuzi, taba kitoko, kolia kitoko, makambo tout kitoko. En tout cas, je vous invite tous à venir chez Manzuzi à Sarcelles. Terrain terrain nde yango toke su wapi? Ba plaisir ya trop nasepeli take biso banjilwa tokwei. Kitoko kitoko kitoko, ngai nauti Canada na ye donc nalengo kitoko. On est là toujours, Paris c'est Manzuzi. Moi c'est moi qui dirige Paris pour l'ambiance. Toujours dans la tembate. Paris c'est comme ça donc c'est chaud. Yes, bayaka tout le monde toza awa plein tout à Paris. Donc Dieu eza bien donc dans les bons tout parler. Donc awa c'est ba kitoko ma mutu ele. Boya bana mai bana Paris biso toye toza kobolisa. Yokolia ntaba pa ya mare Nzuzi, ye nde moto akangi masolo na kati ya Paris oyeyo, donc ndilwa okompra ya photocopie. Voilà ndenge ezala délivrance esalama oyo bozomona ba ange ya Nzambe, Nzambe anjili ye.